Merci, merci bana poto, merci bana mokili mobimba. Ngai oyo leki ya Chico Pululu naye lisusu liboso na bino mpona koloba à propos ya makambo ya matanga oyo grand frère na ngai Chico Pululu azalaki mokili mobimba, artiste oyo ayebana mokili mobimba oyo ataki kotika biso vraiment. Yango na ye na émission na bino face aux caméra mpona koloba à propos ya makambo wana ezoleka. Vraiment bandeko na ngai, nazobeta sete mingi mingi na bandeko na biso ya internet, surtout ba journaliste ya internet oyo batangela voix même pas ki journalisme, oyo bakenda voix même pas ina to ifasiki na ba titre ya salité oyo bakomi kotia na internet à propos ya matanga ya grand frère na ngai Chico Pululu oyo atotika biso. Biso famille toza na mawa. So bino bino boza mawa te, boluka ba vie, boluka ba abonné na ba titre na bino ya salité. Omona mosusu ataki jour wana batie o botala bakisi ya Chico Pululu ndenge meme na liwa. Nani ayebi soki Chico Pululu akufi na bakisi? Nani ayebi soki Chico Pululu akufi na bakisi? Ndeko na ngai ya internet, luka vie na yo na ba voix ya normal, luka ba abonné na yo bamata na ba voix normale. O ndeko mosusu apublie photo ya Chico Pululu, opublie photo ya Mowei. Mpo nini boye? Est-ce que bayebi soki biso famille tolembi Chico Pululu? Ozo saboter Mowei. Ndeko na nga artiste et comédien. Merci na président Mayonnaise ndenge ozoka Chico Pululu. Lelo oyo azalaka lipasa na yo, nayebi mawa oyo ozoyoka. Merci na président Fisto Saisai, nayebi pasi oyo ozoyoka. Bakomede ebele bolela lela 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 bino kaka te koma tobenga ye te po producteur aboya ye boye boye banini. Lelo Chico Pululu akufi, bokomolela bata keto zaba mutu zaba valeur. Maleki ya Chico Pululu na ye liboso na bino mpona koloba makambo oyo naloba ngo, naosenga na bino vraiment bandeko nyonso ba diaspora bana poto, bopartage vraiment video oyo po biso famille toza na mawa, toza vraiment na mawa. Eli mboka mboka. O Chico Pululu moto atielaka video le poison, nde video azongisi lisusu Chico Pululu atieli poison. Ndeko na ngai journaliste internet, est-ce que bayebi soki Chico Pululu akufi na poison? Bayebi soki président Vue de Loin atiela Chico Pululu poison? Na biso makambo ya bongo mponi ba leçon di boye. Est-ce que bipasse oyo président Vue de Loin ayoka na motema na ye? Vedi na lobi naoya susu na koloba matanga kala te ekobima bomona bokaboli bapolo tokanisa opesi 300 polo ntango Chico Pululu oyo nde yango okomi kopesa aimons nous vivons. Tozela te moto akufi mpona toya tolakisa babolamu na biso bata keto. Ngai oyo leka Chico Pululu nalobi liboso na bino bana poto, bopartage video oyo. Non, ya kaka na ndoloba.